Bote, Nabiso Nyoso, Boza toujours branché na katia www.info16.com pour suivre notre programme, pour avoir toutes les informations et entrer na katia Amboka Nabiso. Vous avez que belé il y a Kobenga ngai pendant que vous avez na katia cour constitutionnel. Likamunini eliki na katia ya cour constitutionnel bobengi yango to bengi to embangu pour to pesa bino ba information boye ba penza kozala na yango po boyebete na katia info 16 et ratarate lelo masolo ya cour constitutionnel fongamaki mingi penza bandeko oyo ba postilaki na pour ba président de la République non sobebi ke kala mingité na décembre awa élection kozala bo élection ko pesa no mbutu ba msozo courant na ngote pour côté mususu ba kanyango catch bazonga kotika ngote avec la machine à voter ndenge ndanga ba ki so machine à voter zate élection payée et kozala té et boyebi ke moi ma sopeza moi mystique na hôtel bongo ba ndeko mususu baza bongo na ba empreinte bon mon na carte d'électeur. Mais dans la carte d'électeur, on a une empreinte exatée. L'empreinte digitale, est posé problème. Il y a 6 millions de personnes, électeurs, au Bazangi, carte d'électeur. Il y a des opposants qui ont 6 millions de wapi. Mais le lot, dans la carte cour constitutionnelle, il y a 2 chambres. Et dans 2 chambres, on a les cas au même moment. Dans la première chambre, ezaki bongo affaire ozaki yandeko na biso badibanga sami et puis tozaki bongo na muzitu mfumupa tozaki bongo na bandeko ya plateforme na kombo ya hyper et puis tozaki na mama ifoku et puis nandeko na biso mavungu mboko mvwemba bango bazaki na première chambre na deuxième chambre ezaki affaire ozaki ya Kizenga Antoine. Tu as na mwana mboka Jean-Pierre Bemba, tu as na Moka et puis tu as na Malutama. Et 2 chambres na côté bande bazoko bunda, côté kuna pe bazako bunda. Mbutu lelo zaki makasi. Ba militaire même se babi to kotika la simate, to ko accompagner ba avocat na biso pour makamango le kitoko. De l'autre côté pe Kizenga kuna ba militaire, ba mama, ba koko, beaucoup moins ba image ne comme ça ko kombola balabala, so pas za ko loka. Babi mabeleza ya bango soki basakani balongoli Kizenga makambo ekobeba na bana mingite bola na ambiance ozaki na kati ya cour constitutionnelle bandeko balobi est-ce que bandeko ya palu baza ko revete comment boye audience bino na sima na libanda musique animation bozo ko bina bandeko pa palu to tout mababi bakozonga simate bako animer pona ko pesa courage na bavoka oyo ya mwana mboka Kizenga pour basa musala malam en complicité avec tonton Mwinga tola nananu ambiance nanu ndenge za kilibanda.
Come on,
Voilà, Botibon Kolanda, Ndengenini, ambiance, Ezaki, na libanda ya cour constitutionnelle, metoye, tokota na katia salle d'audience, mbutu, avocat, ba menacé, bango, ba policier, to éviter na mboka oyo. Moussa la police ezali de mettre l'ordre. Ko sécuriser batuna ba bien na bango. Mais bon mona ba image siko to peut ça venir moins extrait, pamba te biso caméra cachée le pamba. Ndenge capitaine azo tindika avocat ya Kizenga ya Jean-Pierre Bemba et pesa ki désordre moko ya kosakana te bolanda mo extrait ya mo muke ndenge désordre ngo zai Bomoni ndenge extraona bomoni plan ndenge zalaki pasi mingi pe ma mingi wana tuna na kati ya République démocratique du Congo na kati ya cour constitutionnelle pasi la police ndenge za kotindika bomona image pe ndenge ni na libanda ba jeep ba mbili zalaki ba grand car ba mbili zalaki toyaki na bana mura bazalaki ona ba garde républicaine bazalaki tozalaki na ba pem bazalaki tozalaki na la police bazalaki to éviter procès kosuka ndenge nini
Mais le lot, la première chambre, posé affaire à Sami Badibanga, qu'on a déjà ministère public a pesi avis naé. Et qu'on a dit, pour naïe, à Kanisi était mon amboka Sami Badibanga, et Sengeli va retenir candidature naé. Pour Seni, bango kuna babaki était Sami Badibanga, azali belge. Nous avons Sami Badibanga, tant comme premier ministre, na COP na basaki na gouvernement en place. Bazoki na 2 jours après bazongi c'est les nationalités naé ya Congo. Na ba dossier na cheki na kati kuna azoki pe certificat de nationalité naé o yozé la sakazali congolais a cheki on a kati. Yango la ministère public alobi po naé lokola certificat de nationalité na kati ya dossier naé et sengeli dossier naé zala recevable. Toleki wana. To na dossier ya mwana mboka Muzitu. Tant comme na tanga Muzitu babendani na suka na babike Muzitu yé moyen ba retenir candidature na ye ezate ministère public gabi ba sengé ba bois ki sa yango. Donc ndezo baboye ba bois ki si ça dit d'après ministère public yé a pesa avis na ye mais tant ba ozonga na ba kota kata chambre kuna ba juge ba kotala nde verdict e ko tomber semaine prochaine. Mais pour le ministère public Muzitu libanda masano toye na mwana mboka mama il faut que babi paye et promulguer la nationalité qui na double nationalité mais na kati ya dossier na ye to moni pe que certificat de nationalité congolaise ezalaki ya au ministère public albi pour nani to longola mama doit retenir candidature na ye après toye na mwana mboka mavungu mboko yepe kuna balobi candidature na ye ezala recevable. Donc voilà un peu la première chambre ndenge masolongo leki bande ba mo pena ke mobeko topé mibeko il a nsami malam mingi. Mais bon la semaine prochaine to zapena avocat Muzitu ndenge ba pe ba koloba bilelo ba koloba penate on va essayer que semaine prochaine to ça l'émission mobimba bo ka ndi ba pe ba koloba. Maintenant to zongi na deuxième chambre. Neto semaine baneke côté bazo ko juger kuna bazo ko juger deuxième chambre mbutu ko sakanate. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba kuna pe ba avocat ne ba telemi. Balobi bande kwa seni basala musala mususu. Musala ya droit bango eza ya bango te. Pona bango babai ke sibonation des témoins ezali corruption. Mais l'avocat ya Jean-Pierre Bemba va démontrer que sibonation ezali corruption te. Et loko kangaki ba juge singana kingo za kinini. Ba avocat Jean-Pierre Bemba ba bimisi certificat o yeuti na kati ya CPI. Makambo beba kilelo. Cour azaki nango te ba bimisi yango. Babi voilà document yango yo certificat o zelo ke affaire ndenge zalaki. Maintenant avis ya ministère public na niveau ya CPI alobaki était mon mboka Jean-Pierre Bemba na Fidé Babala na bandeko mususu bazaki cité na kati ya dossier wana pona bango esengé ba quitter bango batika bango mais ils ont renvoyé l'affaire na première chambre. Donc l'affaire est encore en cours. Le moyen ya robake Jean-Pierre Bemba a koki kozala candidat ezalité pambate bango bandeko CPI batindi certificat na kati ya salle na ba juge ba fongoli munoko ba kamwe document ebimi yangwana kizenga pe dossier ne peut pas continuer nous sona ba permission le vendredi ba lui masolo continuer lobby samedi tozonga pour tubo ba sous makamnezo kende et puis samedi nde et plutôt semaine prochaine ne verdict ekotombe pour toyeba banani ba kolongwa définitivement banani ba kotikala na kati ya masolo yango pour masolo on pesa na mbutu tu éviter sur élection que vous allez mais n'engagez pas na vrai boule makambo zo kende élection vous allez ter pour na CCC to juste ba information était ba opposant musu ba komo ja kende côté à pouvoir ba komo négocier déjà transition nazo fouiller nanu soto zui bango to koyana ba kombwana to kotanga bango pour bino bana poto bolinga makambo ndenge zalaka. Merci beaucoup na bino soneng bosa confiance toujours na Info 16. Merci beaucoup na tonton Mwinga on a toujours au four et moulin pour que tous voient ba image tout le monde peut kulumbimbi donc Merlin
aza donc mukunzi ba cameraman nyonso na kati ya Congo. Merlin Bemba azana donc en complicité toujours avec tonton Mwinga. Mabi faut Merlin pas kitanano. Likolo ata different côté yikana ba mama ba bébé na kishasa ba benga banani. Boyi ba komba ba na kishasa boyi ba ujana. Mais conseil ça te passer en direct atika makamana. Merci une fois de plus. Tous en a pour Nabino, ne bozo benga biso. Bossa sous confiance toujours na kata Info 16, déplacement solo et vendu. On a plus 243 81 37 97 103. Là, vous avez information sur les détails. Tout ça pour Nabino. Nzamba Telabiso, Elonga et vous avez Namboka Nabiso. Tout le baga malam pour la Congo. Tout ce qui est Mboka Kobongate, Mboka Obateka, Mboka Mboka Ote, Mboka et Kobonga. Bato Bazo Bebsa Mboka, Kalamingite, Bazo Kende.